Cynthia azalaki petit mwana, banda olinga mingi mpona bundela ye baguerre ya makasi. Cynthia nde ntango na yo découvrir ke aza hypocrite. J'aime pas l'hypocrisie. So aza na problème na moninga, aloba na ye farafa kasha molangi yalaka te. Mais bino mpe tuka bana. Nga mpe nzoto ya bien. Ye mpe kaka mwana Fally. Bango bamiyamela diamba na Ferre. Bino bosilisaka, bosilisi Ferre, bokimi ye. Oh, Ferre pas asili déjà. Asila e 32 chanson, ata moko eyokani te. À part oyo ayembaka Alita Chamala te eyokani. Ateke o ateke o bakama neti camarade, neti yo bibi camarade ya Karine te. Moninga mwasi alembolisako nzoto na ye, omoni ekomi so bilobela ebongo kirda mpe olongola, obanda olongolela solo wana. Il faut ka bachinois o te bazofinga. Moto azofinga wana aza ne mabende ya Shani Metal. Bolandaki te, akota orchestre mo babimisaka album te, azwi na libanga te, na balansa te, balansaki kaka na baconcert. Et puis ta balansaki, babosana, babengaki bibi bibi RTGA bibi na président na yango obelelaka binadama, ayebi nkombo na yo te. Abengako bibi RTV soki nini, jamais abengako bibi Kapinga. Yo kaka soni mama mabende ya kilomoto, yo kaka soni, mwasi akemba lokwa Shani Metal. Monde botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température, eye na mopepe ya sika yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Voilà, excellente condition télévisuelle, chers amis téléspectateurs, et merci de nous suivre à travers le monde entier grâce à cette chaîne Congo Température TV. Encore une fois, les vôtres, les préférés, l'aimable Jérémy Louemba, autrement dit le renard du désert. Un grand merci à maman Rosette La Fleur d'Hambourg, notre patronne. Merci infiniment à Igor Mitou, Motema Denise et Fabiano. Mais veut le meilleur à Maître Sisa Soukama, puissance ya Mikili, la puissance de la monnaie. Merci aussi à Serge Lukoki, le seul et l'unique véritable mannequin d'Orléans. Merci à Georgi Samba, le procureur général d'Autriche. Merci à Maréchal Souveillé, ça le jeune patron depuis Dallas. Merci à Maman Elisa Litoulia, 0044, code à Londres. Yonde Maman na biso, Maman Elisa Litoulia, namoni mbala moko. Ser nanga Fifi Kilolo na kati ya Paris, nabosani te Mireille Mbu na Londres, nabosani pe te lokola Ser Baby Mandangi na kati ya Londres. Donc nous sommes là avec Manike de John, madame, monsieur. Na cadre toujours ma festivité, tosone te bameta santene na makambo mosusu. Manike de John, bonjour. Nayebi te, namona okala, santé eza nini? Grâce à Dieu, vraiment, par rapport à alalaka ndani face efefe na madame la femme d'espoir esanga ye. Voilà, Maniki, par rapport ya mosala tosalaka nga na yo, mosala ya internet oyo, baémission, bapolémique, barando, est ce que ozwaka mpe baattaque, bamenace mpe spirituelle? Ya makasi. Nanu Schengen ayebi, Victor ayebi, Fabrice ayebi, Titi Kapinga na le château bayebi, Koko Ingila oyo bon séjour à toi à Kinshasa, parce que akoma nde mwana ya Ngola, bon séjour à elle à Kinshasa. Donc nazwaka baattaque, mais Nzambe azali. D'ailleurs, je profite pour saluer Océane Djadjou avec Bajaligo du temple, autrement créé Sacrifice Pentagramme 9 fois grand maître étoile magique, hein, Monseigneur Dangwe de photo. Baattaque eyaka, ozwaka mpe ntango kosambela? Motu nyonso asambe mo sa Nzambe to apamba sa Nzambe na apamba. Sans protection donc. Eza Nzambe naza pamba. Nzambe nasambelaki na ndenge na ngai, ayebiki na bayaka chimoke, namelaka bière. Nzambe ayebi, ayebi bafaiblesse na ngai na bapoint fort na nga. Nzambe moto apesanga bana na jeunesse, Nzambe moto abatelaka bana na nga, Nzambe moto apambolaka nga. Voilà, donc sa Nzambe na apamba. Voilà, encore une fois, Manike, nako répéter que. Tu es tellement populaire na niveau ya poto sans contestation. Mais lelo oyo vague ba voyage eye na monde internet. La dernière personne à voyager eza Ken Piano Makizembe na Turquie kuna. Mais bozala équipe. Bozala na ba Jerès Malele, bozala na ba Laura Chou, Manike na pointe toujours. Mais ndenge nini Ken akei mo batindi ye pa o. Est-ce que eza obligatoire soki Ken a voyager nga mpe na voyager, il fallait nakende Turquie na boyaki na compte tenu ya bamakambo nanga privé nga na ndeke esa mokumba te nga na avant na voyager il faut natia nabongisa bato na otika eza teke oke voyage otiki delige na nsima awa baso nake turki na mwana nga mwa tikali so nake turki batikali oviole ana avant ovoyage il faut otika bana na place ya bien oyo bazala bien surveille bazokende classe baza koya baza kolia baza komela bazovivre bien po yo mpe place oza ozala l'aise ya te oke voyage moke moke babengi na telefone mama e bana bana te batuna na bana nga kaka bazalaka na nga mpe na bandeko na biso bandeko nyonso bazala na poto avant voyager il faut oyeba. Il faut bongisa ba conditions. Oui, lokola na février awa Fally Ipupa azosala ngai plaisir, si Dieu fait grâce nao voyager, naokende Canada, nao prépare yango déjà, nayebi ke bana awa bana bazala boye, tout ça je prépare ça déjà. Donc c'est makambo yango eza oyinde manike na Canada oyeki eza rêve bato. Babi sule kauka parzuria ya yebi babi ekiba diata motema nana boduka babi kokotila so donc parzuria yebi babi ye moko le king le trois faras, l'homme qui contrôle la musique congolaise, le king. Donc voilà quoi. Mais bino boseke baningaki oyo bake banzela makolo, bake banzela mai, kende mpe ake Turki bafo poto mpe kaka. Bon, kena ke Turki ake ofanda ke ake Turki. Abwaka ngunda te. Kena ke 2 semaines aozonga, aozonga to na voyage ya Canada, kena aozonga visa ebimaki ya 3 mois na plusieurs entrées, aoya ke nakendaki kotuna nde bato pourquoi bato bazoya koleka, afilme mpe ebale yango, afilme mpe kitukusu ya monene oyo elekaka na bato na océan. Ke nazozonga na ye dans 2 semaines, ah, le 21 il est là. Donc soki aye na baimage pene ya madusu amona na Turquie, madusu amona na Turquie, aoke kodécouvrir vérité oyo elekaka. Babi Laura Chou, la chou de l'internet, fi ya taille. Toujours na temps. Babi taille nde Laura Chou nde taille. Babi oza mokusi, oza na kunki, mais Laura Chou aza taille ya na bokokani te banda leo. Voilà, elle s'appelle Manike de John, donc toujours tranchante, donc comme nde bomesanaka na ye Manike, c'est vrai, polémique ezosila te, tozokoma na bafin de l'année, mais polémique ezopela toujours. Mpona bato oyo baza na baalbum te, Chanel Babunga nayebi bato baza na baalbum na terrain te, baza na banzembo te, bazosala nyonso na musique ezosimba te, balingi badistraire biso sikoyo na bapolémique na bakofinga mpo torépondaka bango. Mais biso toza na contrôle, natie maboko na moto e moto alali, moto azali nalali nzoka we na ye ozotala bafana love na ye te, bafana bolingo ozotala mpe ya biso place babwaki Ken Mpiana na Manike, talaka fio babwaki na 2018, Crisco Luvoi du Zaïrois ayebi bakosa mwa fio babwaki na 2018 eza Manike na album nini, na contrôle na nani, na Fally teke o musicien Fally. Fally ye moko moto abwaki ngai yaya libango, bato bakofutela yango ba 30 000 $, mbongo ya lopango ngai nazwi yango ya ofele. Donc Fally mpe na reconnaître yo reconnaissance. Oh, la bouche autorisée, babi la mama, la bouche autorisée, général Etumba yeyo o te bazofinga moto azofinga wana aza ne mabende ya Chani Metal, bolandaki ete akota orchestre mo babimisaka album te, azwi na libanga te, na balansa te, balansaki kaka na baconcert et puis ta balansaki babosana, babengaki bibi bibi RTGA bibi na président na yango obelelaka binadama, ayebi nkombo na yo te, abengaka bibi RTV soki nini, jamais abengaka bibi Kapinga. Yo kaka soni mama, mabende ya kilomoto, yo kaka soni, mwasi akemba lokola Chani Metal. Simba te, voilà, Manike ntango apopolaka ezalaka kaka boye. Te, eza bongo te. Dadu Shenge nayebi ye nde makambo na Ngola, balobi Cantor Moyindo, balobi yo mpe ndenge ozala na bando okende otindelanga mpe eloko te, na préféré kutu Titi Kapinga, tozalaka na ye awa, naliaka na nga mwa bamélange na ye asalaka wana na nini, nalieli ye bamisuni na nga. Bafabrice bando okende Angola eloko te, so na olasonga mpona koko, mpona sans koko moyen te. Po koko aza meilleur ami na nga, koko Ingila, bon séjour à Kinshasa, c'est ma meilleure amie oyo naza nga azalaka na camarade moko, camarade na nga koko, naloba yango mpe camarade na nga koko. Alors. Le reste batikali baya baconnaissance, bayaya, baleki, mais meilleur ami eza moto bopartage na ye nyonso, mbetu, caleçon, soutien, tout. Boza na baconfidence, bana bino bayebani, donc bana yo babengaki mamas, wana eza meilleur ami. Donc bolia mpe ensemble. Tolala ndako moko ya 2 ans, ya une année, 2 ans te, ya ba 10 ans. Kenga mpena nabimi, naboti, nabimi, nakei koko otika na nsima, aopesa mwana nanga libele. Donc ayebi ke Manike akendaki zando, awumeli, ana aleli, abimisi libele na ye, apesi ana na nga, ameli. Donc tala kaka, donc wana andeko na nga. Ozomona, tobandi banda bomwana, tosuka na bakaleso esui, bakaleso akala baleki yango ata esui epa na bango yango. Mais esika séjournane na Lwanda, et puis na Lwanda amenaka vie ya bien, amenaka vie te ke oyo ya bato bayaka awa oyo, amenaka vie ya bien. Otala ye, kabelo ya molai ntina loketo, alwaka ndako na ye ya bien, aza très bien. Ateke o aneti camarade, aneti yo bibi camarade ya Karine te, moninga mwasi alembolisako nzoto na ye, omoni ekomi so bilobela ebongo kirda mpe olongola, obanda olongolela solo wana. Il faut ka bachinois. Eloko wana ozoloba wana ke balembolisa Bibi Kapinga makolo ya Karine, ezalaka wapi? Na Kini? Ezalaka na Kinshasa, ta banda ofanda mwasi na ye. Bazalaka ensemble? Kasi mwasi na ye. Ah, de mwasi kitoko ndenge wana pena. Ah, mwasi kitoko, kitoko neza ya nini? Mpo namonaki. Nakokemba nayesaki alata mini bino sikoyo, mpo na bino kasi o mwasi abima bakwanga, akema nde mwasi kitoko. Bino babi kitoko. Manik de John, ye mobali asa telema mpe na chipe ayebi so mama ya kitoko. La bouche autorisée atiaka bafoto na biso 10, Pamela, Cynthia, tout batie na foto na nga. Oleki bango tu na beauté. Oyebi yango. Oyebi yango. Nayebi ke pote ndimaki. Oyebi yango. Beauté naturelle. Boyebi yango, boyebi yango, yaya. Bapusana pembeni na nga, bayibanga mopepe, bakoka te, bamonaka internet yango, makambo ezomata kaka awa. Boye na solo na bino, bapesa ye bino deya baémission, ekoki. Boya kokangama na biso te, biso ozalaka na solo te, mpo tokenda na bandako bato te. Boya kosala lokoso na ndako na biso, bozwi mpe transport te, bozwi eloko te. Boya kosala baémission, bozwi, ekei. Bosala te ke bokoma bapi, mpo bino bosilisaka, bosilisi Ferre, bokimi ye. Ferre pasili déjà. Asila e 32 chanson, ata moko eyokani te, à part oyo ayembaka Alita Chamala te eyokani. Mais baconcert pa obeta ti. Na Gloria na Kapash. Concert yango obeta yo, biso obeta concert ya anniversaire. Biso mpo tobeta concert anniversaire, faut ezala ya madame Sasu. Mais nabi boye, yo na Bibi Kapinga, polémique esilaka te. Kolobisa nga, nayebi. Oloba mingi te. Nayebi mwana mwasi wana te. Eloko Kapash ndenge moko, polémique esilaka bino te. Eloko Cynthia azalaki petit mwana, banda olinga mingi mpona bundela ye baguerre ya makasi. Cynthia nde ntango na yo découvrir ke aza hypocrite. J'aime pas l'hypocrisie. So oza na problème na moninga, aloba na ye farafa, kasha molangi yalaka te. Na bino mpe tuka bana. Nga mpe nzoto ya bien. Ye mpe kaka mwana Fally. Bango bamiyamela diamba na Ferre, oyamela diamba na Ferre. Mais namonaki esaki émission na Fally. Oh, mais kasi asalaki ka émission mpo babengai bango baki osala yana esaki na émission nazalaki ya kolobisanga mingi te ya mwa nzoto yoyebi ka ndenge esalaki. Merci beaucoup, je vous aime beaucoup, à suivre. Voilà, merci beaucoup Manike de John. Je pense qu'il faut comprendre que elle n'est pas du tout en forme comme toujours, ça nous a dérangé, mais elle nous a demandé quand même, moi, quelques temps, toi accordé pour qu'elle soit expliquer ce qu'elle voulait parler. Alors du coup, tout le monde, donc ce n'est pas un problème. Donc nous sommes pendant le temps de festivité. J'ai dit comme ça un grand merci à tous mes vrais vrais, merci à toi Shadrach Bisquaret, merci à Christian Mukendi, le monteur par excellence, merci à mon vieux donc Jordi Samba, le procureur général d'Autriche, merci aussi à Maître Cisa Soukama, puissance Sami qui est de retour. Donc Venanga Limo Mouké, maintenant Zongi de retour. Donc on est ensemble, nous sommes là chez Kali, la marraine, chez Kali la marraine, donc on a Bandalungwa. Nasi ambiance ka ya ba campagne électorale, Manike de Djona de la Masanga. Masanga na bana, na ba chroniqueur, na ba journaliste. Donc nous sommes vraiment en famille, tous solo là, par rapport à la festivité. Qu'est-ce qu'on peut faire entre nous? Est-ce que tokobeta masolo na ndenge nini? Ata mwa marche de santé, ata mwa football moko mpe loisir ekufeli mpe te. Donc bana poto kozala na biso à tout moment, à chaque fois. Mama Elisa Lifulia, mare moko bien, donc moto moko asolaka bien, 0044 code ya Londres, biso mbote na bafifi Kilolo na bamireille moko, donc bato moko très forte, très puissante, basi moko donc bazopese. Na respectaka bino mingi ndenge mona bafeta bebe Limbiti, la reine d'Australie, donc feta bebe Limbiti. Autrement dit Bobette na kati Australie napesi mbote. Naleki na ye mpe Joa de Wis. Glodi Mandangi Machuda ayebisela ngai sœur na ngai Baby Mandangi Machuda eh sœur na ngai Baby Mandangi ke naza kaka kozela kwa ndenge tosolaki kwa naza kaka kozela avec beaucoup de patience. Mira Mbouri, papa na Bonheur Abouri, Maréchal Esouve Yessa. Balobi restaurant Yolo Ezo, c'est la référence. Faites un tour là-bas, on consomme congolais. Congolais biloko RDC donc sans problème. Mike Lokamba, donc merci pour l'assistance, le jeune patron Mike Lokamba. Mosukisi. Nakati toujours ya G nakati contrôle, bandalongo à séparé. Ba vrai vrai nanga tout bana Suisse, bandeko bana Maroc, bandeko pe bana Luanda, un peu partout donc napesi bino mbote na France, nabosani te mpe na ngai Gilda DG Dimunekene, garçon illimité, motema ya Deborah Mukulu, donc nakanisi bino, nakanisi mpe lokola la Clinta la Shuki Senda, nakanisi mpe lisusu Bertoni Mako et Général Star Plus, donc le seul et l'unique artiste congolais na kati ya Canada, oyo sa fierté ya musique na biso. Merci en tout cas pour la dédicace. Namoni dédicace wana mpe bokaki nga Jérémie Lwemba eyokani. Je pense à vous tous, madame, monsieur, bato bolingaka nga mpe na boconsidéraka nga, namonaka bacommentaire, je suis de cœur avec vous. Mais en tout cas pour l'assistance, pour le soutien na bino na bafin de l'année, vous pouvez toujours contacter moi par ces numéros plus 243 89 50 61 702. Sur Facebook, tapez simplement Jérémie Lwemba. Papa Colin Lwemba, encore une fois, nous sommes de cœur avec toi. Maman Léonie Miala Malila. Et au sala biso bien, ce que c'est lisusu donc parce que bino nde boza yanga, bino nde ba vrai vrai. Galaka Songo également na kati ya Grèce. Boza mwa mingi donc ba on a bosani, on est ensemble, restez branchés sur Congo Température TV. Maman Rosette la fleur d'amour, merci pour tout, merci pour le soutien. Donc vous comprenez que tolati quand même tenue parce que toza awa na Bandal, toza na ba master ebele, toko rater vidéo te. Lorsque l'occasion se présente, il faut tout saisir yango. Nasali na Mike Lokamba, nasali mpe na Prince Babia par rapport à l'actualité, nasali mpe na Manike de John par rapport à la news toujours. Donc bo consommer biso tel que nous sommes là, tenue moko mais trois émissions. Je suis à Bandalungwa, il faut nazonga na palais, c'est un peu long, donc voilà, c'est l'ambiance, c'est la vie, ça continue. Donc merci à vous tous, merci en tout cas, Serge Lopez, merci à vous tous. On est ensemble, check et à suivre. Monde entier, botelelanga, Congo température, ya maman Rosette la fleur, Nadambu. Après avoir défilé là-bas, c'était Pola Pola, mais cette fois-ci. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika.